maladie. Il fallait que ça va rekomba. Et pas rekomba bango, ba kufate. Mais Nzambe na biso, dès que totalaki na Psaume 46:2, yé azali na biso chaque jour, chaque minute, chaque seconde. Nzambe atika biso di. Nzambe azobomba biso. Et surtout soki Nzambe amoni ke mwana na ngai apesi nga confiance, atieli nga motema, mama yo na ngai totie motema wapi? Totieli motema na nini? Na mbongo, na kisi, na nini? Alléluia. Amen. Alléluia maman. Amen. Azope sangai. Et tu as 15 minutes. Mais il y a 20 minutes dans la vie. Il fallait otika. Tote ya mais ndengoli toke de bango ba mama botanga. Na Esaïe 30 2 à 3. Esaïe chapitre 30 verset 2 à 3. Totangi na kombo na Yesu. Qui descendent en Égypte sans me consulter. Nani wazo kita na Égypte sans akoatala atuna ngai. Pour se réfugier sous la protection de Pharaon. Pour ami bomba na se ya Falo. Et chercher un abri sous l'ombre de l'Égypte. Aluka e bomba melo na se ya Égypte. La protection de Pharaon sera pour vous une honte. Bobatele ya Falo ko pona bino soni. Et l'abri sous l'ombre de l'Égypte est une ignominie. Amen. Beko bomba manase lili ya Égypte kozala soni ya makasi koleka. Parole de l'Évangile. Alléluia. Alléluia ma maman. Boli c'est pas na mungongo, azakina matanga. Mungongo ezamabi. Mais tomoni na Esaïe ke bato bakendaki par Pharaon. Soko kei kukonsulter Pharaon, kukonsulter bato yo bakazobimona ke baza bato minene. Mais Nzambe na biso aza monene koleka bato ya mokili oyo. Ba mama na ngai se confie na Nzambe. Soki kei na bato ya mokili olobi ke po namonaka bato elele. Ikambo yeli olia ke depa Nzambe ye ake ya lubi ana zana general boy akosunga ngai ekozala soni pona yo okozo elonga te puisque Nzambe na biso nde aza monene koleka bato nyonso ya mokili oyo ye nde akeli biso. Tika mokende oyo nde aza monene onde nango se confie pa na ye. To se confie pa mutu ya mokili te. Mutu ya mokili akoleka. Mais Nzambe akoleka te. Ata mokolo moko te Nzambe akoleka te. Nzambe akozala na biso mikolo nyonso botuna moi. Lero ozalaka na pasi. Lero belaka maladie kasi na nzoto na yo na kati ya chambre na yo ozalaka na nani kaka Nzambe te. Nzambe nde azobatela yo. Soki Nzambe abatelaka ngai te lelo nalingi natelema liboso na bino te. Nalingani nateya te me na mawa na ye abateli ngai. Nde totelemi tosali mosala na ye. Tomi kumisa te ke nga lelo na telemi o naliaki bien nasalaki boye. Non, eza Nzambe. Nzambe nde azobomba biso. Tolekaka bisika mosusu bamama na ngai na nzela oyo tolekaka ti lelo mbasu bazotyela moto ata mpo na motema mabe amoni alati boye
azwi mbasu abambi yo me yoko yauli kasi mwana atikali abimoni zoba atuni peut-être ozana kisi te nzambo tozana ye azo ba mama nangai bachela kayo pe biloko mususu liboso ya porte na yo mena na protégeaka izanzambe nazalaki na lupango moko ba mama lupango wana dere ngai nakotaki nayebaki te mokolo lupango azotuna ngai okokoka nayebaki te pourkui alobaki okokoka napona mboko yo so omoni moto ayokoluka ndako azali moko ya kofa me nayebaki oyo aza koluka na nsima na ngai te nde ndako wana soki okoti mosala ekokufa yo ubie mobali akufi ubie mwana akufi ubie yo moko soit biloko nyonso ya ndako ebebi bandeko nzambe oyo azali abombaka biso ata toza na bandako ya mabe nzambe azobomba tokotaki na ndako wana ngai papa na bana tobimaki saint sof karte mobimba alobi baza na kisi soko baza na kisi te baza na kindoki ngai nayebisi bango naza na kisi monene yesu kristo kobima nabimaki leki na yo atikalaki ayebisi na mama ozotika kai nabikekisa mpongo na bino soki oboyi kende na eglize okende kovanda esalaki mikolo te mwana mobali wana akufaki azoloba bazobunda na mama ye me ndenge aza koloba na chiluba médecin ayokaki te babunda apres akufi me nzambe oyo ngai nasambelaka abombi ngai na ndako wana pendant 7 ans nabimi na biloko na ngai na mobali na ngai na bana na ngai asimbaki eloko moko te po nzambe nde abombaka kisi ebombaka te bamama totyela nzambe kotema topesa nzambe confiance mama kotangira biso Esaïe 31 1 à 3 azoloba nini? Esaïe 31 verset 1er jusqu'à 3 totangi na kombo na Yesu. Amen. Malheur à ceux qui descendent en Égypte pour avoir du secours. Maona bae bazokita na Égypte mpona kozwa lisungi. Qui s'appuient sur des chevaux. Bao bazoyekama na bachevaux. Et se fient à la multitude des chars et à la force des cavaliers. Bao bazotiela motema bakalo na bango. Mais qui ne regardent pas vers les saints d'Israël. Bazotala te epai ya mosantu na Israela. Et ne recherchent pas l'Éternel. Te bazoluka Yawe te. Lui aussi, ye pe lokola cependant, na boye il est sage. aza moto na bwanya. Il fait venir le malheur Azoyesa mawa et ne retire point ses paroles. pe azolongola maloba na ye te. Il s'élève contre la maison des méchants azotelema na kati na ndako ya bato mabe et contre les secours de ceux qui commettent l'iniquité. pe na lisungi ya bao bazosala mabe. L'Égyptien est homme et non Dieu. Mozipito azali mutu aza nzambe te. Ses chevaux sont chair et non esprit. Bakalo na yango ezali lisuni eno molimo. Quand l'Éternel étendra sa main, Tango Yawe akotanda loboko na ye, le protecteur chancellera. mobateli akokima, Le protégé tombera. babateli bakokweya. Et tous ensemble ils périront, parole du Seigneur. Bango nyonso lokola bakokufa liloba na Yawe. Alléluia ba mama. Alléluia. Nayebisaki bino ke eza motuna batuni réponse ezowutaka na bible baoyo batalelaka mokili Egypte eza mokili melere nzambe na biso atelemaka azongaka nsima te oyo alobika azobatela akolimwa akomona lisusu te nzambe akozala na mawa na bango te bango nyonso
bakosila puisque bakosite Nzambe te bakosite adu ya mokili. Bamama totalela Nzambe, totalela mokili te, totalela bato ya sete. Tokende kotanga na Psaume 118, 6 à 9. Psaume 118, 6 à 9. Psaume 118, verset 6 à 9. Totangi na kombo na Yesu. Amen. L'Éternel est pour moi. Yahweh azapo na ngai. Je ne crains rien. Nakobangelo kote. Que peuvent me faire des hommes? Nini bato bakoki kosala ngai? L'Éternel est mon secours. Yahweh azali lisungi na ngai. Et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mpe nazosepela liboso ya banguna na ngai. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel Malamu mingi koluka ebombamelo epai na Yahweh que de se confier à l'homme. komipesa epai na bato. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel Malamu koluka ebombamelo epai na Yahweh que de se confier aux grands. na esika kotalela bato minene. Toutes les nations m'environnaient. Bikolo nyonso ezingami. Au nom de l'Éternel, je les ai taillés en pièces. Na kombo ya Yahweh nazali koboyisa bango. Amen. Amen. Amen, bamama. Alléluia. Alléluia. Bamama nanga na Psaume 118, 6 à 9. Elakisi biso ndenge biso tokozala liboso na bayi na biso. Biso tokozala na esengo, tokozala na mawati. Po toyebi ke moto akosala biso eloko aza te mpo na bombami na kati ya Nzambe, mpo na kokende kosilisa refuge eza nini. Définition nango eza un lieu où se cache pour échapper à un danger. Esika oyo tobombami mpona kokima likama. Mama nangali likama yaka yokimaka wapi? Ba réponse na pesi yango bandeko tokangama na Nzambe. Tokangama na Nzambe, Nzambe oyo aza Nzambe ya solo. Totika ba magie, totika ba kisi, totika ba loge. Tokangama na Nzambe na biso. Nzambe nde aza sécurité na biso. Amen. Eza moto mosusu te. Comme conclusion bakotanga Psaume 7 D à 3. 7. Psaume 7, 2 à 3. deuxième verset à 3. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Éternel mon Dieu, Yahweh kolo na ngai. je cherche en toi mon refuge. Nazoluka epai na yo ebombamelo. Sauve-moi de tous mes persécuteurs Bikisanga na bato nyonso ya mabe. et délivre-moi, Tekangola ngai. afin qu'il ne me déchire pas Po ete bakata ngai te. comme un lion qui dévore sans que personne ne vienne au secours. Lokola kosi oyo azali kokata moto moko ate azoya na lisungi. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia ba mama. Nzambe apambola bino. Amen. Tokokende kosambela. Tokimele pa Nzambe ngai na bino. Topesa Nzambe confiance. Totika ba magie. Totika ba loge. Totika kokangama na bato ke moto oyo aza moto monene na kosunga ngai. Aza te kaka Nzambe na bongo tosambela. Nzambe mwenga, Nzambe na mbele papa. Tozali liboso na yo Nzambe oza bato mabe. Po tokendaka na Egypte olie kokonstitue Jésus Nazareth. Nzambe lilonga, Nzambe na nguya toyebi kobana epai na yo. Nzambe ya biso biloko toza nango. Bana, mibali,
bandako nyonso tozala mototo ekobomba mepana yo papa oyo nde obombaka biso bien ezala putu ezala moi ezala kusikani yozala na biso nzambe nzambe nde natiki mama nyonso ya biso na yo papa na ngai yo nde oza vrai enseignant oenseigne bango nzambe opesa bango bayebake yo oza nzambe oyo abatela moto ya mokili akobatela te ise ebatelaka te maje ebatelaka te kasi yo nde obatela nzambe na nguya natiki mama nyonso na maboko na yo oyo ayebi liloba oyo acha yango en pratique na komona Yesu Kristo amen amen bamama nzambe apambola